Bonjour mon beauté Jambo Nanga def salam alaykoum bonsoir en tout cas na batoba koyemba biso peut-être na bambo comme ça c'est pas na bango kozalana boutou les anga ye ngébo Monica Rinshembô donc na zongil sou sou na nda kuna ngai. donc na sepe sou sou koyemba bino na chaîne na biso ya My TV la première chaîne de la diaspora congolaise donc en Europe on ta ko chala ngopetende azanaeté donc émission na biso vraiment ezali phénomène phénomène ezali makambu nyoso toza ko mon na na poto mingimingi mpe tokolobela mingi, mingi, mingi makambo oyo ya bamama ya mikolo bazolinga bana mike na kishasa mpe oyo ya bapapa ya mikolo baza kokenda olinga bana y mike na kishasa Ok, donc tu as développé euh, ma solo na biso. En tout cas, tu colobé l'abba maman, tu colobé l'abba papa, et puis tu chez nous tu nous sapisé. Tu l'obéis mais tu l'obéis ma camboesa koléka ou esakoupe sa passe si mingi. Esakoupe sa passe si mingi. Esakoupe toi, toi changer mentalité na biso, to changer habitude na biso. Toi est bah mingi ni na tambola, Toi peut s'en abba conseil. Pour toi, mais ça juste pour toi peut s'en abba conseil. On y revient. ndenge nalobaki donc uh, tolobeli siko makambo ya basi ya poto ndenge bakomi oinakokende kishasa mpona kolinga mibali na, mi na kini donc ezali vriment fénomene eza bafenomene oyo ekomi kosalema mikolo oyo eza bafenomene oyo ya nsoni eza bafenomene oyo bamama bozoyekisa biso nsoni mama mpona nini kokende tina kishasa kolinga mibali ya bana mike mama lelo okomabenga mobali na yo olobi ke alembi et ceqe mobali alembaka mobali alembaka te oyo bakau ya mibali ekomi kolembisa eh, bapapa mais eza normal toza na mboka moko oyo toza na mboka moko oyo mwasi mobali fo okende misala toza na mboka, mboka moko oyo mibali bazosala mpe mingi eyebani ke mibali bazosala mingi eza normal mama komma cefaite ile ke yo lelo ozotonga mobali na yo moko

azokoka lisusu te mobali wana nalingie lisusu te mobali wana alembi me ntango bozokende na kishasa kolinga banamiki wana obianamkiana ba baza bino nini anamiki ba ana baza koma ba, biloko ba, ba, bilo mi ba ba bilo a misisa barasine baza komela biloko ya mabe o ye azala makasi babiloko baza kopesakaango bakombo na kishasa aya ndeko mwasi eza malamu te zozalapropreté eza proprete foobaki nzambe mpe azali mobali oyo azwi yo na mpasi to bobandi na ye na mpasi lelo mobali wana azosala pet etre mosala moko ya échafaudage pet etre azosala mosala moko ya baconstructio ya banzela ya banini ba ba koma lelo mama olobaki mobali wana aza lisu makasi te mobali wana na mbeto azokoka lisusu eloko te donc yo mama ofuti tike na yo okeiti kishasa okende kolinga bana ya Mikie na kishasa poka kabana miké basala ou plaisir bana na balinga yo. Est-ce que mou balina yo ou linga kiye vraiment? Est-ce que l'ingi pensa mou balina yo? So ki mobali na yo ali al lingi, ou ensemble, comment se fait-il mama yo lingi kaka mou balana a la la na volonté na yo? C'est pas comme ça que ça marche. Tozan mboka moko y a ba problème. Tozan mboka moko ya ba programme. Tozan mboka moko oyo bat balam kaba 4h, ba 3h du matin. Tozan mboka moko teke, e o la moki natango, lali, bozan e loka ko salate, de o tebi ki bamboka ba poto akalanding zalaki, bo la moki, bozolia kaba sediki ba nini, e distraction te. Mais lelote. mobali akolamuka 4 heue du matin mpo abima kende misala mibali miso bazolamuka même 2 hu du matin etceqe mobali na oyo wana ya kishasa mwana ana ya kishasa ye ayebi yango ye ayebi yango te ayebi kolala ayebi keyo mama euh, mwasi apoto okotindela ye mbongo ye ale mbongo na ye na basi na ye ya mikemike ya kishasa yo aoke kotanda bambetu na yo oke okay, kosala mosala na oyo ya bakoko ozobebisa barein na yo oza kosalambaménage ya baémeuble ya mpasi mpo ozwa mbongo na yo otindela mwana wana ya moke na kishasa mpo mwana wana ya moke abanda kobima na bana ya mikie mama ndekoe eh? mama tntin ndenge nabenga bino bamama tantin te eza soni eza malamu te ilfaut kozonga nsima zonga nsima bozoluka nini bayaya bozoluka nini baleki bozoluka nini bandeko basi mobali wana lelo akomi mabe bengisa mobali nakishastbegaadobengisat bengisa mobali wana oyo oh, swa biza ya mwana muke yo ozokende koluka na kishasa mpo ayaka kolekisaka tan assfre yo na posa na yo na mbetu mama bengisa ye akokoma mobali apoto lokola mibali nyonso tu lokola mobali na yo oyo ozalaka ne na ndako po ye mobali ango ntango akoya abando lala atalaka yo no dl akolingae pe siko asala mbongo na ye okebi mpe te ntango akoya atiki mwasi na ye na kishasa ya mwana muke mbungonaya kubanda kutinda ezokinda

yaya ofuti 1o na yo 12 mpo okende kishasa mpo bakende kolala yo na kishasa parceke ifo koloba mo pour mo bakende kolala yo na kishasa na emissio oyo eza emission 1tb toza na makambo yakoyoka soni te o nini te fo toloba makambo ndenge makambo ezaleli ndeko ya ya eza malamu te soki kosoufrir

il faut botanga ka pe bo se documenter botanga ka pe bo ba ke mo ba ligne so pe soki age pousse ni soit comme na ba 52 53 54 a cause la susu ndenge mo ko tena mo ba 30 ans c'est tout à fait normal yo maman de ko so comme ba 52 ans ba 53 ans attends que maman mais faut zalana mo ba ya age na bali ajna yo botangola na mo ba ya age na yo o ko kende ko tambola ka lesusu na mi ba la ba na mi kete na poto ba bengi bango ba cougar ba donc mama ndeko okomi kugar ya kokendaka kolingaka bana mike oyo bazali na âge meme ya baleki n petetre meme na nse ya baleki na yo eza respecté bokolobako te bolingo toza na poto no toza, toza na poto mpo tozwa makambo oyo eza ya malamu toza na poto te mpo tozwa makambo oyo ya mabe mondela okolata na ye eh, kalesson atamboli na ye ekolobela bango eloko te ma e biso epa na biso na culture na biso eza te na culture na biso pe te nandimiteke e biso to ndenge toza boye ndenge tozoyoka émissio e boyeke oy mama na biso azalaki mokolo ya papa na biso eza baka moko très très rare pe bafami bazalaki kondima ngo te bazalaki koacepte ngo te yaya eza nini ndeko mama eza nini to tozoluka nini tozoluka nini mobali bana ya mike wana baza komelelaka bino bakisi wana soki aye awa okosala na ye nini mpona bana situ soki oza na bana na yo respec nini oyo oza komipesa yo mama dabor ata na miso ya bato okopresente ye ndenge nini mpo aza mwana okomi ugar oyo basalaka msalakiugar baza peye sikoyo yo nana azopeye yo mutu te mpo bango eza metie na bango yo kotika mobali na yo na ndako na bana na yo na ndako otiki bango okei kishasa mpo balala yo na bana ya mike na kishasa bo ntango yo osalaka 1 mwa na poto aw eseke mwana ana azelaka yo mwana nazelaka yo te aza na basi na mike, ye ya okay, bana ya mike lokola ye okebi pete aza mpe na bamama mosusu oyo bautaka bamboka misusu ope bango bana bakoma kosala ka mosala wana nonono non, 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 non. ifout komipesa nzoto kilo bamama ifot komipesa nzoto kilo soko oza na 50 ans ozwi mobali ya âge na yo soki oza na 55 an ozwi mobali ya âge na yo bazwaka mibala bana mike te nzoto ezali nzoto mwanana ya mwana moke tika ye na basi ya âge na ye oyo tozomona bamama a oza mama mobimba ya mokolo ba50 a passé yo kaka yo moko kaka baper sing soki wapi enini eza nini soki âge epusani epusani tikela bana oyo eza génératio na bango yo so longo na génération wana osi opusani okomi na génératio nao mosusu na 5a sociataae mpo esala nini 50a mpona na lingo mpo oza deja na mobali na ndao oke okay, kocha okay, tatouage na libele na mokongo soki wapi mpo esala nini eza ya âge na yo te mama ndeko ezali ya âge ya bana oyo baza ya mike e dailleure mpe tatoage meme na, mem na miso nzambe eza mabe est ceque boyebi meme signification ya tatoage batatuage wana ezali banini moko esclavagisme kala sokio bazotekao na eslavagisme batatue yo lelo bamodifie ango na bafleur na banini no eza basini moko ya mabe na batatuage wana tozomonake batomiso bazozala délivre azwa tatoage anyoka asala na nzoto milimo nyonso satanique diabolique ya baserpent eza kokota ye na nzoto makambo ezosimba te eza malamu te bandeko yaya bandeko ya ye eza malamu te soki tobetise te paske eleki tokoki koniokolaka mibali na biso te mobali na yo abengisi yo na kishasa oye bobandi mpe kobota bana na pasi na yo ya mosala aza kosala wana ezaki normal alesi yo abokoli yo bana Les lois Mukanda, au banc du c'est tout à fait normal. Même la mindele c'est tout à fait normal. soto ma lembaka. Et hormis ça, ceux qui komi na commis à partir y'a 55 ans, 5 ans, 52 ans, 53 ans, ba l'ipido et mataralisu sont Ils Neti mobile à 30 ans, neti mobile à 40 ans. 3 ans, 3 ans. Lipido, les pidons matakalisu nous quittaient donc les n'gikolo ngikolobani niki tam susu alembi azana po satena erwana tam maina ya mukongo peta susu nano yete c'est comme ça ezate ke mobaliote lelobo non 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 c'est faux bosala ba recherche bokomono ngo ezali mobali nyoso tose ba 50 ans e bandiko ko ko abandiko ko lex ba 50 ans ba pidonaye e mataka mikolonyo soté c'est faux c'est archi faux c'est prouvé médicalement alors, ce so qui papa aouti outi moussala, a na boutou, c'est tout à fait normal. Ce so qui a sa qui komata na li c'est tout à fait normal. A yé, a l'embi, c'est tout à fait normal. Tikela étant, Tikela espace naye tant a besoin trois 3 jours tant a besoin quatre 4 jours tant a besoin en 2 jours Tikela yeta naye so ralobi ke lelo nzoto penza moita ko kite est anormal ko de moussala. transport en commun na zonga. c'est tout à fait normal que lipido ye e matate c'est prouvé médicalement

bongo yo ndeko mama papa oza nde na ndako mobali na yo opapa ya bana na yo sok alobi ke nakoki te lelo lelo nalembi me pourkwi pourkui okotikela ye espace te aza moto ifo apema me etinda et yo okende kolinga mibali na kishasa etinda et yo obanda kobima libanda nakokende kozwaka mibali ya bana mike e hey! bayaya boyebaeke nzambe azaa nzambe pe azali Aza juste, a rendre à justice Tang bozo sala neng wana koza mama ya bana, ozana bana. Ma komenzan belobi, nyo sotu kozo sala la bana, noti na quatrième génération. Tangay, poke nae bana nanga ba yako souffrir après. que peche. péché, soko sali bongo eko zongi la na bana. Alors il faut ko Mais lo otozo bete la kaka sete nde So soke za ko souffrir, il faut bo ensemble. Soki mo mobali. azokoka te parceke alembi ifou bopasse yango ensemble fo oede ye ye mpe aeide yo ces commea meis eza teke mobali soki alobike akoki te to alembi okombi okoma okende kishasa ozwi pe ambongo nokei kolinga bana mike kosombelaka bana na mwa ba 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 ba, yo mama mobimba ozotambola na bagaron oyo baza kolata bafashion ezalaka te ozotia mobali na yo envaleur te ezalaka te

okebi okay, mpete ntango okei okay. bongo mobali pe kaka moto atikali na bana na ndako et après bandeko basi eza malamu te luka mobali ya âe na yo oyo akokani na yo eza malamuteolobengi iambo ya ambo ya bapapa na ndau yango tolobeli mingi mama otiki papa o, ke, yiko, lingam, ba, na ndaku okei kolinga bana mike na kishasa on yo 4 5m oke okay, kishasa balinga bakendaka kotonga yo ozotonga te wana bozotonga bien na bino ya ndako na bino yo ozotonga te okei okay, kotongana nzoto na yo moto mosusu atongela yo nzoto na yo après ozongi awa commesi rien etei o ozosala eloko moko te yango tobeti vrament seteke fenomene wana edimni bozosambwisa biso bamama ya poto bozoyokisa biso soni bamama ya poto eza bamama nyonso basala ango te me bana wana ya kishasa wana bakomo make respect na bamama nyonso ya poto parcke eza na bamama oyo baza kosalango yango wana vrment tobeti sete na likambo wana borespecte mibali na bino na ndako Bon respecté ma papa ya bana c'est tout à fait normal il n'a bandeli. Soki age ya mobali e pousani c'est tout à fait normal lipido ezara na même colome sous ce lipide ya mobali e diminaka. Oyé bi lipide telingi kolobanine e, e, e lingi koloba ke mobali tam sousou posa eye Ezara tout à fait normal. Mai naye na mu Kongo na nous payer e matité. ezara nango normal. C'est tout à fait normal. donc tikela e espace baoyo oh, bacomprendre yango te bocomprendre yango siko lelo soki papa asali mwa 3is jours 4tre jours ke eh, eh, bozana bo, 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 ye te asengi yo to ozokoka te parceke libido na ye edimne soki libido na ye edimne c'est toutà fait normal kotikela ye ntemps emata c'est tout à fait normal yango tozolobela le leloke bocomprendre yango ces tout fait normal kotikela bapapa botika kosambwisa bamama wana eza bamama ya poto nyonso eza poto nyonso eza kaka france te eza kaka poto nyonso Ayawana kusenga as vraiment na régie euh Nayemoko papa Maï Maïmon na wi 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 oui, ovino oui, oui, boyedi yemoko responsable à la première chaîne de la diaspora congolaise mutako cha nangotemba ko kizalaté Haiti la bisomwa molo yembo moko to pé ma après to ke ne pé na côté yaba papa entoukas nasepeli susu kokutana na bino tokutani lisusu donc po tosolola lisusu masolo ma ya, ya bapapa mpo bakoloba oo te eh, mama karin o olobeli kaka bamama yo ozotika bapapa ba mpo na miniti oyo mpe bapapa pe oyo ba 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 pe bazofaire ba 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 soufrir pe bamama bazali bapapa mpe oyo bazokende na kishasa kolinga mpe bana oyo yam Ki eya kishasa mpe bazali bapapa pe oyo bazosala mabe bazosala mpe pasi na biso bamama bazali yango ana mpe tolobela nanu fenomeni mpe ya bapapa e papa nabengaka bino batenta bateta batenta batenta ba bino mpe bino mpe bino pe teta oza tento si okoli oza tento ya mokolo oza papa ya bana ebele hein? oza tento ya bana ebele mpona nini buye oyoki nzembo bacheli biso na, ba na sengi na regi nzembo acheli biso eza kitoko eza mpo epesa consel merci mingi na ye moko ye moko mai tv hey, hey. oyo asala vrime chaîne oyo ya mai tv Ah les premières chaînes de la diaspora congolaise na toujours bango toujours toko télémananga cha tembe nango azan na été bien sûr que les autres mon na net internet ya bandana internet ya sala pensa télévision donc ezandinge mokoti donc voilà yerona to continuer ma solo na biso na ba papaté papa, papa. oti ki maman na ndako na papa ah ote mama mpe asi abandi kolemba papa yo moko oza nar na âge mini yo moko oposi okoli mama mpe akoli toza na mboka oyo ya mosala mama kokende mosala abanda 9 hee ti 20 hee azongi aya koki pe bana cest tou fait normal mpona mama mpe nzoto elemba tokokotela mpe kaka o bamama tena bino bapapa cest tout fait normal ke nzoto pe ya mama elemba il faut kaka kosecomprendre mais papa yo okomi kaka tous les tris mois o oh, nake kishasa eloko pe okenda kosala na kishasa mingi mingi pe emonanaka nango te makambo nazo beza makambo oyo nga moko na vivre na moni bafénomeni oyo eza koleka na mibali na biso mpo na kobaka bapapa te mibali na biso tozo soufrire biso nyonso ndenge moko yo ke mosala nga bon. na ke mosala bon ba nalokolo bateke nabauple msusu oobasi baexageraka eza na basi mosusu ces vri azo exagere ba si basibayebbasalab e ezotinda mpe mobali akende libanda ces vri mais en général ntoukas bapapa ata bino mpe bozalaka kamem mpe na place na biso surtou soki mama oso oboti bana ebele okende mosalaandna ba... bambo bazsalai ba ao bazosala msalabakoko wana eza bamisala oyo eza mpasi maasi eza mpasi makasi okozonga pe ozongi lindi mardi mared obeti ba1 cambre ba cambe papa makasi yango mpenzaakopesa pe nzoto api yango api maasi anaykopesa pe nzoto papa

mae ekomi terrin dej na yo te kokende koniokolaka bana wana o bamama na poto bosi bolembi tolinganaki na poto ndenge wana yo nanga tofandaka na poto toyebi bien ke na poto cescommeça po papa soki totikelio charge mikolo yonso okoka pete mbokoyango ozgani ombien sukasukolembati so mbien uksukakolemba so so mama aza pe oblige akende sirto soki bana pe basi bapusani meme mpona mama ye moko pe kaka azaoblie mpe kaka asala ace mboko yango ezotambola ndenge wana ezalosi basalaa te mibali leloyo na afi omonae amama ba utuu baomina baativit mingi koleka mibali pac bamama ekomi soki mbongo eza te na ndaku mamkekoteka mpoa kolesa ndaku mobimba baomi na baativit mingi oleka mibali pourkipa na poto batento bapapa de nabengaya bino bateto bapapa te bozonyokola pe bamama eza malamu te bolingo soki eza na couple ilfaut koyokana boyokani bato miso basalaya baprograme na ndako na bango hein? ngaao balobaka te makambo wana ezanga na programe te te fokoyeba ndenge nini yo ozosalela musala ndenge nini mama ozosalela musala jour nini toza libre biso mibale soki ozaka libre samedi dimanche mamaeoosalaazaasaak aaakozala nacongé o osali esimba te ifkoyokana bananayamiki wana bokiozwaka na kini wana ozongi na ao 4, yo aosali 4 mwis 5 moi etseke mwana wana azelaka yo eseke bana wana bazozela yo pe bana wana baza na mibali na bango oyo bayebi ke aza pena moshina na ye na shida na ye na poto shida ardo soki likambu mwana ana ya muke ya mobali aza kotinda kopinde na ye ya mwasi benga tata wana na poto atindela yo mbongu loba na ye ozobela loba na ye boye wana eza bafénomene oyo tozomona ezosalema to na kini tozomona yango bapapa mobimba tala vantula atala libumu okoyoka ata mawa te okoyokela mwana ya bato mawa te parceqe aza na souffrance mwana ana azozanga lipa yo sikoy fo kende kaka parcebandakoniokola mwana wana mpo okopesa eka sadolar papa nzambe azali nzambe azali aza juste amonaka ayokaka eza malamu te srtout na cadre oyo okay, ke basi msusu baza okay, na ndaku oyoe mbabasalaka mabe na mibali te si bazali ba kangi, ba ba kangi, mi ba, ba, ma yo mobali ozokende kolinga basi par nanngng ozkoka lisusu tsbali ngiyobasaliangotalae a na bango mabe baliwa na bango ezozala ya mabe mingi bazobima deja na ba-avc mingi okoko akendaki na kishasa oyo azongi te akufi mosusu ezali mabe oyo tozosala papa sok oza na bana ifo yebaka keseke to tosem soki yo moko rekolte ango lelo te bana nao bakorekolte ango lobi bana bakorekolte ango lobi onmona koyeba kaketoluka mikumba te toluka mabe te toyeba ndei na kotambola toza bamama osfissuamonaki azobenga mwasi na ye mihlin oh, nzoto nayesomi mabaumabau balaki azi na nzoto mabau te nzoto nae komi mabaku mpo aboteli yobana yango wana nzoto naye ekomi mabakumabaku lelokomofinga ye hey, nzoto mabamaba mebananabaza ya yo te e, pl tano oza kofinga mwasi na yo bongo oza komifinga yo moko mpo aza mwasi na yo omifingi yo moko mwasi yahli mwasi ya munene o mwasi wana soki ndenge nini mwasi wana ya salite me nakati ya saliteaaobot a naati ya sait obotisiybana nakati ya salite olalaka naysikaoo soki azali salité na ndenge ya salité ya, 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 ya ndako ya nini Be, boza na baparen na bino ta mosusu boza ta mosusu na bapaster na bino boza na bamama na bino mosusu a église soki wapi boza na bandeko na bino bozali proshe bopesa ye toli bolakisa ye ndenge nini na kosala togeneralize te toza koloba mingi na makambo oyo ezotalake bapapa oyo baza koniokola bamama soki likambo ezali oyo bomoniki tooki odevelope ango na papa mosusu aza acord te bino moko boyebi nmero nii na kobenga nmero ya mai oyo ezalaka ouj na éca obengi ye moko olobi na ye nasepeli toioyobi soki tokolinga toyebasuo tokodevelope ma mingimingi tolobeli ke bapapa eza pe malamu te o oh, nake kishasa nakekobongisa eh, ake na kosalisa misala na misala na na flat ozalaka na mwasi papa okobombana te akobombana te ozalaka na mwasi mwasi wana payebi ke eh, mobali nanga otikini azoya yango bozalaka ntango bozozonga boyo na mwasi ezosimba lisuti na ndako ekosimba ndee mwasi msusu kutu atakutu yo olobi te akomi kopresentir ke sanvapa okomi batelefone inao bakomi kobenga yo re nyonso ozokoka kodiscipliner kutu makang'u nao teorke makang'u nefo kodiscipline ozokokakodiscipline makang'u ta komi obenga yo re nyonso bana imikyona komiks azipe mwasi no na telefone eni nango iyo yee ngai ei mobali nao ndenga lalakao ndenga lalakanga e eza makamu toyokaka bapapa eza malamu te meme soki olingi mwasi na yo olingi makangu na yo ifo kozala na matrise ya makambo wana eza malamu te surtot soki mwasi asalaka ma yo mabe te yo ko kolinga kosala mwasi mabe te eza malamu te tozomona lelo bato ndenge na, na bantourae na biso bato bazokende na mabe ntango yo ozosala mabe lelo ozosepele ezosepelisa yo ofinga mama yabana na yo lelo kotika ye po akomi mnene Pardon, Koti Kaepo a Boti Bana, Koti Kaepo, nous autres comme Michelin, oh, a komina nabado dan, nous autres on comme Eza raison te, Aza Mama Bana na yo, beaucoup vieillir na ensemble, beaucoup partager ma passion ensemble, ceux qui vieillir, beaucoup vieillir, pour yon koro tika la noten, beaucoup vieillir ensemble, papa ndeko, tant yo salibong, est-ce que tu crois vraiment que nabas soixante, abas soixante-dix ans, kosala, sou makambozo sala, tu le feras pas? osala ngo te ntango okokoma na retraite awa na mboko oyo mwa retraite ya 800 euro okosala so makambo oyo okende osala wana oosala ngo te olie opense na koprépare nanu makambo na yo ozopense na kokende kolala bana ya mike na kishasa eza malamu te

le côté comprendre mobile nayo mobile nayo pe a comprendre moi si nayé bo se comprendre binomi mi balé boko continuer ma lamba mama na biso ba ba koma e ba kokondé ba papa na biso towe bazaki na ba mais jamais a singa ta mama na miswa bana jamais mais lelo so na pote o to comme monango bongo ba mama pe atam mkolomo ba mama na biso a singa n'a nena miswa bana jamais mais lelo to comme monango si tout na yo. Moi, si mususu ou bazoa ki yo sans papier, ou komi na papier, ou komi nongando. Moi bali mususu bazoa ki yo pe sans papier, ou komi na papier, ou komi ou ebi, ou zon anzela ki et komi problème. Ndeli na maï TV, na ye moko. Azali, exemple d'ailleurs. Pomta ou tchape moussapital, ou bakote, na, aza, exemple. Ye moko. La diaspora congolaise, première chaîne la diaspora, aza exemplaire. donk ye nde aza mpe ekxemple na biso yango tolobeli makambo ya bafenomene oyo tokodevelope basujetez ebele Ok, nous sommes arrivés à la fin de notre émission Dingué Bootty Bo l'émission donc qui phénomène, qui parle de des sujets, des de, de de problèmes qui se passent vraiment avec nos maris d'ici qui qui s'en vont vers Kinshasa pour aller donc aimer les petites filles, ainsi que nos femmes aussi, pareil nos mamans d'ici au baso Kindepe Kinshasa au Kindekolinga, banamiki na Kinshasa, ba mama cougar, ezo kisabiso soni mingi, donc yangoana tokomu na souké mission abiso, mais oh de likambako lo ba kinime